potentiellement, moi, ma boîte, j'ai tué mon fils unique dans la bêtise tout créée dans ma vie, et surtout dans les quartiers, et surtout dans notre commune. J'ai insulté. Aujourd'hui, moi, tué mon fils. Ciao. Tata! Tata, maman n'a jamais. Moni. Au moins, ce qui me demande est ce que Tata, maman, dans cette guerre, il y a bien de la ça y est, Tata. Oh! Moi, je ne peux pas dire moi, Tata. Ce sont les qui Tata. Je ne peux pas vous dire. Déjà, ma je ne peux pas vous dire. Ah, Tata. Tata, moi je suis dans le bas. Si vous êtes à vous dans ma salissoni. Attends, vous pouvez dire la fois, on va être ce qu'on vient vous dire. Voilà, vous avez déjà dit dans le matin, vous avez dit qu'à sa fille. Et donc, on a des gens qui ont coupé par et qui ont coupé dans ma cabinet. On a des gens qui ont coupé. Il y a des sons. Tata. Je ne vois pas des gens qui ont coupé. Je pense que c'est pas moi qui l'ai pour la nuit. On dit qu'à couper. On a les filles à la diane. On a pas de gens qui ont coupé. Mbona makiza kuna shimi makarea batu na maboko yungulia tsadi zadi songi na family nani noku na bila tona na makambo batata kwa tena bila tona na makambo ndio choni zani na maboko dangai ngomele kuangala mimi ngola kile bila mnaweza tona kile ya kufa tena anapondo zero mwana kaidara ngani unalete ngulia kali mwasi yani kutokora presenga na kima ya yuwa dangai adani kwa kale Mudina fuga milezo kurupri mudiri msanga Mudani mwana ngale na kuma yo na kanisa kama beba yole tsani boy mudio kuma na mbele tupita kaba wana kusema na kanisa kwa basi te shuku kama kusema na kanisa kwa basi ndio yunyunge yuru mudiri msanga Merci de ta fête. Na bandi soko moni nga papa na yo na jena di boka yo na jaudi amo ni sengo seke nyoso zali malamu seke pe nga tata na yo ndenge na zali awa na zali na sengo ata tata leki na yo ndenge na zali awa duketo asa pe na sengo bisu za batabandu na banzi na makambo nyoso uta kuleka entre yo na mwati na yo nguli ibebisa kimitema na bisu ata mettre de taille ya nzambe na ndinga na makambo elekela kiyo wana sepela kite mais tovandi take mikolo naza kutala mwana nanga libusu des affaires décision ya swaki wana lubike papa ngana kutika tasisu kubala te na lala ki dalioka ki pasi na mutema ndaki sulula ki na tata deki na yo tuzidi yo mwasi oya munaku ya mbuka na bisu oyo kuvanda na ye lubi abandi kubutira yo bana na ndenge petu mondi ni mwana mwati wana soko buvandi na ye ukukuzala lelo buti mwana lubi pe buti mwana lubi wana pe buti mwana azali penza mwasi muku azali malamu azali pe representant na misu ya batu na yibite soko na lba mabele tusepene na mwasi wana yangwani muni mutindu hoyelenge tat meni kwelo kudiaka ndengu lobaki wana tata ngana kubala te tata na yo ibuma alubi luketu ngana lalite tukende pa ya des affaires mwasi oyo tukamati tukende kuyibisa ye abala kaka mwasi oyo des affaires ngana za capable tango ba kuyibisa tata makasu boyi na boyi ngana kutia parce que tuza bato mbuka il faut tout multiplier mbuka na biso Uyuki oyo na lubi yangwana na bakisi na maluba ya tata na yo ndenga lubi a po bisu tuzakuluba oyo tuzakuluba maluba oyo ba tata bazakuluba na mwana na banga bizali masekete likolo nzambi
na seja batata tout le monde va fantir oh mwana mwasi wana kana kusala mwasi tupesa kimutema tuzakulinga mwana mwasi wana mwana mwasi kitoko me azali na makambo ya mabe tuyuka ye nanu ibuma tuyuka ye bisu to akulubati bisu dihira kitaka ya watu ibise akukuluba pe akukuluba pete décision yo juillet yango anga pina iti kala kaka bo. OK, merci. Bolobi bien. Lokola mwasi wana te bozu mwasi munoko mboka na biso na bana. Mais na éviter décision na ngai ko changer par rapport ya quoi pour changer. Soki na décidaki na kobala te par rapport ya makambo na kute nango. Lelo zo salanga pasi na bandela lisusu histoire mususu. Même olobi osolola ki na maître Taïa Nzambe. Alobaki noni. Pour makamyo so kusoka benga na téléphone. Ya alibaki na ngabo ya libi eboma. Alibi poya benga kanga mingi eboma. Alungula kakumba ki papa wana. Ya alibi na ngabo ya libi ke papa eboma. Na oyo ibisinga wana fwesa na mabongo ngape nakutana na baku wana lukula nazali mubali nakukulinga teke mwasi moko boye oyo tubuye ni na yetu asalinga busuba bongo nasada kaka makambo lukula neti kaka mutu moko nazali mubali te mais ngalukula nazali mubali na buta mubali kisa kimubali kona dati mubali na kimubali te ndenga ndobaki na mo français moko boka ndobaki wana kimubali te na dati kimubali te nanga na kuswa pe mwasi mususu na kutia na ndaku oya kusali nanga foyer na ngai ataka pe tata na yo ndenge nazali awa tina kumi boyi tina buti binu nga mwasi asakani langa te pe mwasi ape amatiranga te nga na bandaki kaka likolo nga kukusala buzuba lelu lobi na sante mwasi mususu pe omoni pe mwasi wana pe naza kusanze wana mwasi moko pe ya kitoko kuleka oyo nazwaki libusu zali mwana na ngai bazalaki basi ya mbuka mwasi ya mbuka basi ya mbuka dek badubaka basi ya mbuka baza luzitu naza kuyibisa yo tel père tel fils zabangute bongo folanda likulu nanga. Merci papa. Pour ezala mabete botikila ngata. Papa. Taya nini bakutikila yo déjà fait. Na libeta bale ndenge beta makawana. Batikila ngo tante. Équipe gagné. Ope poli. Zali mwana. Na ibite siko na lubi mabe Papa, na lobite ke bolobi mabe, mais na sengi botikila ngata na vanda. Ngamo no sala choix nanga. Sala oui, ngamo no. Ila kunini eza kuluba. Choix. Uyibi choix si tutanga ngwe choix. Choix nini ya usala. Choix nini déjà fait. Oyo biso tulubi kaka yangwana, mwasi wana yesibala. C'est carré. C'est carré. C'est carré. Yaya. Yuka ngadabu yaya. C'est carré. Naza atana bisika mususu ya kovanda ki. Yokelanga mawa. Nde naza boye. Tande na komota mwana basali. Na koma so na mweni place matanga na vandi wana tina olala. Nake papa pi ba moyo. Bango ndako eza plein. Ngana bengana kio te pona makambo mbongo. Eloko ngana bengana ile kio eza ya koloba bipo na makambo ya mwasi na yo. Na lobi bongo. Bébé c'est muto abiso bongo ser. Nazana ngape kuna ta lobi yo osambisa ngai to ngana sambisa yo. Te makambo na ebisi yo nde ya ngwana. Makamoni. Kako na uto lobelo wana. Omoni. Merci te. Obi ndako na bino pe e obomba ngape soki ndenge nini te. Banda kupeza. Monde ko yo na debese bo sali complicité bo bengana nga. Problème ezate. Mais mukileza muke. Mais ça a moko et comme Rasco gramme nene. Ça va. Mabete tana mutuna yo na minute yo ba olukisa yo. Des affaires. Quelle honte. Oui que c'est la sonne. Et tant on était en réunion. Tout ça en réunion. Et ton seigneur en réunion au yete nzokande yo koto komi kuluna ya kobeta papa bokilo. Kosi papa bokilo na nzoto. Papa bokilo ba respecta kaye. Malgré yo na nguli soki kokabwani
des affaires. Et ça l'issue. Non, c'est même non. Lelo, la commune Koulouna. Mais acte opposé. Par rapport. Aussi vite d'abord kilo. Non, le mois n'est pas Bokilo. C'est qui Singapour. Au Béni Papa Bokilo. Dans un Bokilo. Et ça, moi, si na bala, oh, des affaires à bala dans la famille Morobo. Comment la Rolongo la Papa Bokilo? Là, c'est Papa Bokilo. Qui est l'individu? Merci. Quoi? Madame, Papa. tu veux blaguer? Blaguer, mon Et moi, je suis ton ami? Alors, si mais on comprend. Je te demandais de l'eau, alors tu m'amènes de l'eau dans ma coupe à salité. Et je suis désolé, si chez toi, tu as des pareilles histoires. Non, si mais. Maman, si tu as des problèmes mentaux, on a respecté ma mamie. Hein? Je te prends le coup là, maman a bâti moi sinanga, charmante qui a des longues jambes. J'aime respecter les femmes. Bon, kokani, mais aux moi si, dès maman n'a pas à moi si, dès moi si n'a pas à moi si. Dès maman Lydie, la femme de monsieur Ephraim Mabanza, où il y a maison Ephra, la route Bekatefra, et le fournisseur, il y a j'ai aussi qu'il a si il y a au long la copo Balasima, le niveau d'angai, le niveau patron, copo boyo, communiste à la terre. Il y a mon nez, il y a mon nez, caché. Ce que vous voyez, il y a un verre où il est propre. Merci. Hein? Merci. Ok. Tata, batope ba ina ni bosho ba ko lukayo. Neftali tenda ina dekonaye. Dieu, la Bible me dit la présence de Dieu, c'est l'absence totale de l'ennemi. Seigneur, tu cette présence là, Yahweh, c'est l'absence totale de la maladie. Il y a onyo se comme l'inde konangai. Il y a sous la badi côté mais la planio tout satanique. Zambe la belle li bon sambe na yonguya na onde kitana tango. Oh, samba la mer qui s'accambile. Yahweh la belle lion qui tombe moni cet nom d'entrée Dieu. Manifeste-toi le véritable Dieu tout-puissant. Seigneur, tu es Dieu, tu restes Dieu. Yahweh nous a docteur, Minganga yaba minganga Seigneur. Au traitaka sans ordonnance Jésus. Oh minganga yaba minganga. Yahweh au traitaka sans ordonnance Jésus. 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 Merci Seigneur. Jésus, madame. Jesus, merci. Jésus. Merci. Yaya. Seigneur, merci. La paix sur le nini. Jésus. Oh, ça m'a là. Yaya. Toi, dans l'hôpital, il y a un hôpital. On perdait les connaissances. Oui, des affaires. Il y a un oublié. Oui, des affaires. Il y a des affaires. Azali, Asa. Il y a des affaires Azali. Néré. Néré. Néré Tendai. Néré. De quoi Neftali Tendai. Papa Ruba. Papa Ruba. Bon, maman, qui est des caca, tika biso. Papa, naebisi bango ke papa ina sima ko solana moninga na ye. Ok, merci. Lokolo yebisaki bango na zana sima, yo moko kende ko yebisa bango na zate. Oh. Bima. Maman Longate et tout celui la maître état Yanzambe Kotisa Nyonso avec son directeur de cabinet ya Jean Mondogo. Balobi zonga na raison. Kosi basu papa Bokilo na zotote. Papa Bokilo faut respecter. Yo pesa ki mbongo. Yo ko sala ke mariage c'est qui le jour où to kanaki nguli l'hôtel. Et ça dit jour de mariage zabino. C'est-à-dire, yo, on peut ça déjà quelque chose. Baboko na yo, na famille wana. Yo, on a reconnu comme Bali Yangouli officiellement. Wana to bado kende, poto sala, bakabuya, dakuya zambe. Ok? Donc, na salle, bat bali babela. Bela libala, o isa na important, isa dot. Bokoko. Le kon pesa ki is na babi, lo kwa bokoko, libala ya wana. C'est-à-dire, on kon négliger papa wana te. Bon, on le bien. Ce que mon est normalement, on a comme invité pour vendre les bosso, tout à cause de ça. Oui, na boité, na bimisa ki mbongo, on a pesa na famille bango. Na sengi mbongo te. Ce qui na sengi mbongo, c'est autrement. Et que senga d'intervention,
Bon, intervention ça par rapport à quoi? Azabu kilo nangate. Kobanda lelo ti lobby. Ti Jésus a kozonga. C'est que akotika la kozala bokilo nanga lisusu mokolo moko te. Lokola oza l'occasion bien yo muto zo opportunité à kokuta na bango. Pesa nos na famille na bango. T'es yo que la pestifie, hein? Que nous pesa nos. La télé est là. Que bon des affaires, à boyer, tout ça. Ma capozo va quel. Ok, merci. Bon, on a la pousse en angoté. Rapport, oui, ok. Rapport nyoso o Italie, famille ya Bangouli, on a la pousse un rapport mokoté ao. Merci, Yaya. Yangouli. Pardon, mais il a des affaires. Tant des affaires. Ata babengi bando perdre ta connaissance. Alingane koyati. Ouais. Alingane koyata anaye. Je suis assis. Il a besoin de papier. Papier? Yangouli. Merci. Yanangani. Nzabela sungi Yaya. Papier, ça non. Papier non, je vois. Je papier va bien oublier. Et ça moi passé. Il y a des affaires à Yahawa. Il y a des affaires c'est impossible vraiment Yahawa. Quoi? Isabella Ngai. Yaya. Yangouli. Aouyamba na itata na bengi so mwini ngona nga oyamba te. Oyamba te Yangouli. Non, bakasi. Oyaka mwana mwasi. Et ate ke kopo na attention, omo musala ana ndako. Yo musala ko motila ngati. Ngana imo na musala. Eza musala na yo. Sala ko musala nyonso. Makoka sa pardon. Toi lembe. Kilene na yo peleki. Ngaza besoin na dia. Et akati chokwa na besoin ulia. Biloko ya wana. Upelisi moto te. Olambi biloko na. Ngai na pelisa moto na lamba. Mama boni. Maboka sa bana mkoni. Mwana olo banu yo kombo. Mamuzo mkolo kuna pa mwana respecta te. Na respecta ko na respecta mama na Thérèse. Na respecte me yo o sa mama bien te. Ngaza ko sana dia. Na bila o ta ko sana dia. Kana ibisa. Tala. Isana ni yango na ngungol. Mama, nakangi pukuta te. Nakuta te pour nani papa. Ndako eza yo. Tala, mama. Pardon. Awa ici babuya bukuta. Na nanga ko swana te ko discuter te juste na ndeko tika ka lettre. Yangu ndenge mutatindi. Ko boy na kota eza problème. Moninga na libo. Na bana o barikilo. Lokola nere bams. Abara déjà mobana ye papa David na respecta kana manqueote sika yoto ngozoko topola na manqueote na bakasa pardon to yibisa yake na manqueo mwaza na kosa ndena lia pardon na manqueote ngana petit na kosa le tela blo na mesa no ki bato atoke na porte pali ndala la zate na tala biro kama na kochela yo ya mobesho ulambite meshi yo folongwa so ngaza ya lega ya te folongwa na ndako kwa yo changa na kata musala oyo yo ndi akakolongola ngai soki yo longoli ngai sika okonga pe moto kolobela yo na bojoba bobole ngana lunga musala likola lettre na yo tala maître ta ya nzambe muto atinda ngai ya wana musala mama ngai na kusimba ta note wana ta mukolu moko te papa c'est simple ozwi juste lettre ngana okota te bobo ina kota non mama sika lettre opesi ngai na kubebisaka musala na ngai ta mukolu moko te ça pona obebisa musala no te papa sikoyo posa no izani mama posa ngezaka ozwi juste lettre opesi ya des affaires mama lettre oyo ngai na kusimba te il est plus te mama papa yo lisusu
Moi aussi. Hey, maman, n'ayez qu'au soin à thé, hein? N'ayez juste un ticket, il y a des affaires, là, je grande terre à Bessie pour un ticket. Merci. Ça y est, Anna Bino, vous t'as su ma colo à thé. Vous t'as su moi aussi. Pour ça, moi, c'est moi. Le coup, l'anga na solisa qui est bon, le bique, n'andel demande à vous ça y est tout le bique. Faut pas la moi si ya mon okoye mbuka na bisu. C'est que le coup là, nano moi si le coup là nana mon anité, nde yango na des affaires zana tatonnage. Le coup là yo lubike, moi si na yo, asana camarade na ye. Sengri na mona ye to solo la nyoso wana tenga na mona mwana mwasi wana ata na mwasi moko boy oye banga kanchambi ata na mwasi moko boy za kutambula na limemia ata na pe representa pour des affaires azali mutalulendo akukutwa mwasi biswaswa te mwasi moko boy to asana ba telefone ilungi to mwasi moko boy comportement na ye ezali malamu te bango penze kusimba te noko wana zolo babongo pono mwasi wana te ngamu na moni mwana mwasi wana nde to sola kile mama so zana ngo normal do yo ndima kaka pesa pesa na kaka boy okay ngana lubi boy lubi yakana mwana mwasi yangu wa okay ngana mona ye na fandisa ye to solola na ye kapela kutuna ikolo na yo zali nini okay na yiba so kwa lubi ke nazali ikolo moku boy neti boy mwana mwasi wana ikolo ya bana wana te to kuyuka na te bien bon tout ça là où pour ça ya mutema ya mwana c'est que nous soignons les canaux bien pour dire tout planifier qui ma solution sont normales nga ninga ka repesa nga accord na bengi mwasi nanga abengi mba moko ba ananda ko to beti masolo déjà fait on mona mba moko to makoma ndoro bana lo bango souté mbala mu masolo merci ngana lubi boy lubi yaka na mwana mwasi yango to vanda na ye to solo na ye OK donc to solo na ye ndenga penga na benga des affaires na kuyibisa ye to ngama kuna kumema mwana mwasi wana tuzana yo soki tata leki na yo kuzala luketa kuzala tuke inde tina ndako des affaires tuke to présenter ye mwana mwasi wana zabongo te zabongo ngo wala ngana sepe no ka ba chaîne yo na lelo banga na ngaki na luba pona baby biba ya mwana mwasi ngana ai mama mokulu ngana bandu sando kuliruti papa bibi alingi kusala mosala te bibi vene akongangira ngai bibi na ase oyo ai abikosukola suke na ye te abikosukola esisi pato alambaka mpe biloko na ye ayaya na ye soki nga na lembe alambeli yo mpe biloko olie kaka nyonso mabokasa ye maboka naye mpe mama mokolo na bana na ngai lokola neftali tendani ayi ndeko na ngai soki ayoki makambo oyo mpe bakolobanga ye ayebisaki nga mama kosala susu mosala te kende kobaya ndako me na susi na ya nango mpo na yo na makambo koleka nango nakokotika yoyo moko te papa mokolo kuna tata aoyela mosala bebe aza mwana mosala wa te bebi aza petite sere na ngai yo sala mosala oyelaki awa bebi aza domestique na kati ya ndako awa te ok aza na droit ya koyebisa yo salela yo nde fosala ce n'est pas bebi ok c'est fini nazotinda yo epai ya koko digital dikesa fumuki bangu ok tata nayebi oyo mokonzi ya onda nalemba yimbo ozomema lettre oyo opesa ye ndenge ozomema lettre kofungola ngo na nzela te te nakofunga te papa fungi bango sosaka ngai bie mokolo mokuna otindaka ngai asinga mamboka te afindinga ngo eloko nabati nde koyebisa yo nazozwa rapport trop na makambo mbongo epa bato yo nafutako mbongo eyaki nga te papa eyaki kindalala bonjour okotuna nga bonduko ayo omoni nga sika pado yo oyima mokonzi pado ok mama bokasi kende na sisa kokoma lettre bongo na kobenga yo yo soko oyebaki me makambo osusu osalaka te okalimaka abo te
maboka sakomika kolamba reta na uta classe na yebo na kuta biloko na ebelite ata yo moko soka koka to change mutus osokoli nakolia soki azokoka kolamba te pourquoi pas yo moko la yuzwaki apo elambaka nga utaka ba classe na kasuma mba olamba ta yo mongo na okoka na te wana za musana ate za musana wana na elaki yango te na ele makamsu to sola na andaki okende nde nautana ngaka classe nazozonga na se changer noki papa lindalala na porte azoganga natunya na kebo natunya ozoganga nini naki nakuti leki anguli na porte nakuti na porte bosala les chants de parole na pa lindalala ndi naki natuni pa lindalala nini nde isingaki oleki anguli aza posa akota ye azobonga ndi mwene bimakana natuni ye ya fiona olingini onguli atindi apesi soki mukanda aya kopesa nguli apesi mukanda ba yapesa yo ndenge ozalaki tinga nazwaki yango mpona memela yo mpona boyaki pali ndalala zwa po ya zala tobanda olo basa na koma ezaki nguli te yango nayebi nanga te nga nazwi ka elo bapesi bapesa ye napesa papi lettre ya menga asepe nanga te nazwi ka atika nazwa ya pardon ngi na singo pe na mina déplacer ngi ki otala mama Emilie mama na Julia abenga nga ko ba rivage mo de lambe ya ki fena ki OK ça va nous avons ma chambre d'accord ya choisir ma do benga moleki no na obundela ko na nyonso limbisanga mobile na ngai ezanga mwasi na yo nguli chérie nayebi ke ngai nasali yo mabe mingi nayebi ke ngai nazokisi motema na yo na motema no oza su na place moko te ya kotia ngai s'il te plaît naza na posa ya koloba mingi te naza nanga mpe na posa ya kozala su pembeni te mpo nayebi ke okolingaka nga ata mokolo moko te naza kaka na posa présence na yo les affaires naza na place oyo ezosenga na ngai te mais présence na yo ekoki kolongola nga na place oyo s'il te plaît kaniselanga ata mokolo moko oyo olingaka ngai bible ekuti elobi bolamu egangaka des affaires nalingi bolamu na ngai ata ya mokolo moko eganga liboso na yo ntango okomona lettre oyo oyokelanga mawa chéri yokela ngai mawa naza kaka na posa présence na yo présence na yo nde kolongola nga place oyo nayebi na okokotala yo te na okokomona yo te ata naza miso okanga nayoka ta yo. OK, merci beaucoup. Nous allons remercier ma fan Ignos et à signement les élus. Bino va toujours consommer ba evroyo. En tout cas, tu remercie Bino ya trop. De bisaki Bino keba na mwasi oyo eza ma pe eza ma tata. Keba na mwasi. Histoire on a une basala te keba na mwasi. Talaka makamba les élus. Faut pas piga pende hein. Nous allons remercier Bino Ignos va toujours consommer ba evro na biso avec beaucoup de respect. Papa na biso molimo azo soutenir biso na ba prière totambola ka banzela musika na ba mituka ezaka grâce à ba prière na ye papa et parfois pasteur et parfois Langungu mvula monsieur ba mota trop maman Esther Malembe maman na biso ba mota ya trop maman Lidinseya ba mota ya trop ancien Isaka sans oublier Christopher Mobimba talaka tous les vainqueurs. Ingénieur Flori Bantou. Ingénieur Flori Bantou, Bambote Yatro. Maître Gilo, Toningibino, Didier Kanonga. Sans oublier Maître Chrisette Ramotina, Toukin. Maître Chrisette Ramotina, Toukin. Bambote Yatro. Maître Jaguar Likofi, Angombe, Omego Koi. Bayaka deux fois té oyo kwei fiston Nzembele papa na LB staff mobimba ya Maria Tanjo to bosani binote bosa ya biso na kata mutema ingénieur Patrick Kayembe bambote ya trop sans oublier le grand Gérard konzaba Gérard azana king azana matadi papa na biso Pierre Timbalanga
mokonza bagérant bambote ya trop bana nyonso ya lezeli oyo bozobenga biso musika oyo boza musika sans oublier signement lezeli de na kati ya lubumbashi na kati ya mbongement tobosani bino te avec mama régime simba bana kitoko toya kuna bomona biso nyonso sans oublier la grande dame Nguli Big Boss Nguli moi ça kilo moi ça poids moi t'es trop Tony Bino sans oublier charmante Keke moi si y a monde propre la longue jambe moi t'es trop oui bien les élias ezoia oui bien la carte pestivio makambo eza minene oyo les élies oyo les bino nyonso kozana posa okota na kata signement les élies numéro na biso affiché wana bobenga biso tokopesa bino ba coordonnées nyonso ya groupe signement les élies hein boningo intégrer la kata groupe les élies yango oyo place ezali vide pona bino iselenga pasi nde baboyaki akuta oui. Bonjour. Oh, le bâtard. Il y a des affaires. Malembe yaya. Malembe de ya muli. Malembe yaya c'est là là. Malembe. non tout ça ya santé là d'abord nous avons besoin je sais, c'est à cause de ça. Je sais bien, ce qui au monde même c'est à cause de ça. J'étais choqué. Nazaki n'a pas si. Tout ça c'est à cause de ça. Et maintenant, ceux qui n'acceptent qu'on me mette pied dans le gars. C'est le problème d'ailleurs de Bouli. Tu me fais du mal, Bouli. D'ailleurs, ça qui n'a pas si. Nazaki choqué. Parce que ça même tout sous. Tu sais comment tu vas dans un projet de mission du balai. Acceptez quoi ya. Yaya, ya Bouli. Bouli. Ya Bouli. Yaya. Bouli. Bouli. Ya Bouli. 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 Yaya. Mama na. Bouli. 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 Ah!
C'est maestro Fabrice Lumière. Boyoka ndenge na yendi président des affaires Tongo. Studio Lumière frappe encore. Président Tongo, les affaires. Groupe les Eli, Ololendo, Ngalo Fundwe. Dieu Tongo. Président Tongo des affaires. Mwana ya mama Mukiakaro. Sagesse ezali mayele ya Nzambe. Intelligence tozwaka na kelasi Abika Tongo. Ekumbaka mama Karose mina yo. Ayebike ozali liso ya famille.